Nyonso ba comédien. En tout cas, bolandaka émission na contenu. Boyokaka te que non, ah kina alobaki boye, te tala émission. Soki omoni place bafingi yo, nde olobi. Mais soki bayebisi yo, omoni okobeta mabaku pour rien. Makambo président tomona eza mama bana na ye te, mais eza famille na bango biologique bana na nsima makambo oyo. Po ba murmure eza. Donc boti okosa moto moto akufi. Po baleki na koloba te. Nga aza analyste, eza te nakomi koloba kosala émission ntango jani akufi, non. Nasalaka nde émission na nga sociale. Botika mama bana na nga aza mutu wana bazobongisa nde nini ya kozongela. Ah. Ah, wana eza so préparation ya retour. Wana mwasi to abiki no nyata video wana mpona oyebi kozonga fo boma soko moto wana avant mpo nga aza analyste. Anati lokwa lelo nakomi lelo bakomi koyamba nga lokola moto atie bi na match. Omoni Messi atie bi na match, bamoyamba yamba ata bi ekotaki nango te. Messi, en tout cas Messi, Messi, pourquoi nalobaka yango ntango azalaki vivant na risque vie vivant? Bato bamonaki ke eza famille na bango avant, mais faki boleka borévéler biso po ekomi sikoyo koyo famille na bango mpe baza na bamurmure eza mpona ba vérité. Or avant jana kufa, faki boya bamurmure, boloba oyo ya TV ke nde eza boye, makambo azomona eza famille na bango, moto esala boye, faki boleka boloba yango mpo nga mpe na riska ntango azalaki vivant, mpo ngai akangelanga mpe kanda. Ouais, ntango na niati bongo sikoyo nini, papa na ndako akufi, soki ozalaki papa leki par exemple, mpo ya ndako wana faut bon tokende hébergement ete papa leki nanga ozwa biso toke héberger na ndako na so, totia sikoyo lokola ndako okima yango. Soki lokola eza hébergement te, baye bacompliquer kino mpo kinala koma président. Est ce que bato balona ngai bandako, est ce que gel, est ce que moi j'ai voulu que président akufa mpo nga natikala? Moi, j'aurais préféré que président alobi ke Bato mokili baka mitema mabe, surtout bacomédien. Biso na biso tolingani te en fait, mais c'est vraiment triste quoi, komona papa atiki bana, moko azwi place ya papa. Ale bino bato moko bokomi kolobaloba ok, moto akokombate ye eza leki na ye, petit frère. Moto akokombate ye na ye ke non, na minute oyo babia papa, faut tokabola ngo, il faut ezala boyo. Abonnez-vous sur Diamant Noir TV, la chaîne de la liberté d'expression et d'opinion. Abonnez-vous massivement. Diamant Noir TV, c'est votre chaîne. Nalobi yo mon amour, tele fortifiant de mon corps en cas de rechute. Alingaka nabondelaka elokola bebe ya ye mwa ekila monene, apesaki nga ngungi ya suwa ye te o parce que nzoto na ye petepete lokola na malemba kolina ngai ya diama Gisele Umba kolina. La chaîne de la liberté d'expression et d'opinion. Abonnez-vous massivement. Diamant Noir TV, c'est votre chaîne. Bonjour et bienvenue sur Diamant Noir TV oyo ezali antenne na biso nyonso tu ya liberté d'expression et d'opinion. Toyebi ke na Diamant Noir tozala na liberté. Soki oye na émission na biso, okoti bandaki koleka par hasard, otieli biso j'aime, otikeli biso quand même j'aime na yo, mpo yango nde YouTube ezosenga biso. Tiela biso baj'aime ebele, opartage video, ofandi mpona kolanda biso na kati ya émission na biso. Lelo na mokolo ya lelo tozali, naza na bainvité na nga, baza mibale, toyebi bango malamu, kasi na Diamant Noir TV ntango mosusu toyambi bango mpona mbala liboso te. Tomona bango déjà na Diamant Noir, eza mbala liboso te, surtout moko, mais mosusu eza mbala liboso. Mais tokoyeba eza nani na nani, toyebi bango déjà. Tielanga, partage video edino image, fungoli ya biso baimage. Sikoyo tolanda, toyamba bainvité na biso. Jean-Claude Mabanzo, il a dit, il a fait, mbongo contre mbongo. So okitika, toza na bainvité, toyamba bango. Kinal Maleko, président, biso tokobenga déjà mposo okomi président. Toza na Kinal Maleko oyo toyebi, artiste na biso monene, azali comédien monene. Tolobi bonjour Kinal. Bonjour Diamant Noir. Bonne santé? Ouais, santé, moi vrai, moi faux. Moi vrai, moi faux, langage oyo nayokango quelque part, na ozongela place mo nayokango. Moi vrai, moi faux. Ah, moi vrai, moi faux, nazoyeba. Tokende pa Samba de Paris, naozonga mpona nayebi so kombo wana. Samba de Paris, bonjour. Bonjour, Diamant Noir. Boni santé? Kaka ozalelaka bacharisme te, mpo nga soki nanga kote wana mabe. Quand des président lobi, hein, moi, moi vrai, moi faux. Moi vrai, moi faux. Nayoka yango epai ya eh, akufa déjà, paix à son âme, epai ya comédien na biso mosusu ya monene, nani, eh, Maître Pai. Maître Pai. Ye azalaki, eh, voilà, autaki Kinshasa, omoni, ava akufa. Ntango auti kina ye nayese, ah, Maître Pai, ndeni otiki kina? Ah, diama kin, moi vrai, moi faux. Moi faux. Na biso ko elakisi na bi na katikati wana, yo mo mitia place wana. Leo nayoki onsupa na yo, mwana na ye, bino bana na ye, vraiment eza mwa bien ambiance ya émission, mais tokota poni santé. Ouais, santé, ça va. Moi, mokene oyo toloba awa par rapport, parce que biso matanga no esili te, parce que 40 jours ekoki te. Biso tolela kaka, biso bato ya ndako tokolela kaka. Donc vraiment, tellement lokola 40 jours nano ekoki vraiment te, donc naza kaka sous les effets, mais ezodiminue. Malembe malembe. Ayediminue malembe malembe. Après toyebani, topasse betape mosusu. Mpona kolia nanu, mpo mokwana namonaka biso olia nanu te. Kolia nanu te. Kolia combien de mois fufu? Te, nazomata mwa moke moke, parce que moni kwanga liboso, omona kwanga ya 2 euro, omona nazolia un tiers. Olingi banosekisa na tobandi. Non, osesaka ni toujours bon, sérieux. Nanolia mwa un tiers, mais soki oyi nakomi mpena na mwa un demi. Oh. Ouais. Tozopusa. Tozopusa so mwa après 40 jours, mona mobimba mbala moko. Mobimba mbala moko ekoti. Après nazongi na semoule. Mpo semoule na ye te. Semoule ye te. Ah, yango baba moto ya théâtre azaka moto ya théâtre, tozoba makambo ya sérieux, yoka moto ameminga tozamba de Paris, yo mpe na ozolia te? Non, nga nazongi na kolia, mais moke moke. Moke moke. Kolanda moninga te, kolanda kinali te. Mwa kwiti, mais bon, talaka mamo ezwi mpenza biso mpenza en fait. Ça, c'est vrai. Bana mpenza propre ya président ezwi mpenza biso, donc yo mo oyebika, imagine, parce que mingi bazolela: "Oh non, ya fai vie na biso", mais non, parce que vrai bana. Botaki bana, bana nde biso toza awa. Donc mwana liboso Kinal mpena aza mwana liboso wana, biso toyebi yango, tomona. Mwana liboso nga na ye nakuti Kinal Maleko oyo akomi lelo président. Vraiment, en tout cas, soki moto mosusu azwaki ngo aza mpe bien te, semble baolanda nga chaque fois nando okutana na Jani Fai. So donc so omoni kaka Jani boye, koluka te na nsima omoni. Mpo bamosusu bazowela, bamosusu bamonaka peut-être ekosala mabongo te, mais nzoka nga naloba te, mokolo oyo batelemisaki nga na salle, y avait tout le monde, ba Blaise Nsakala kutu, moto ayaki abena, oyebi, abena na maboko kina telema, baosenga o kuna. Blaise na Lyon. Atelemisanga mpena boye wana, Mama Rosa, bango tout na ba loko bango bapermetaki, donc batemisaka par force, mais lelo ekomi ondire na welelaki namonaki te, bato babi lelo ekomi na weleli. Non, bon. Na weleli. Nga nakokota yo moke, mpo soki batali babi mwana Jani vraiment ezalaki oyo tona omona mingi aye na mabe te, eza sans polémique, sans rien. Ntango tozotambola, tozomona Jani Kinal, Jani Kinal, même na bamata partout namona, natikala omona ye te. Matanga mo tokutana nango na sendene, tokotaka biso mbale bacura. Nyonso soki ya koti. Mwana liboso ti, donc oyo obengaka. Deuxième, moto aboyanga aza mpe mwa motema mabe, mais bon, to avance, parce que biso tolingaka koloba likambo ndenge ezaleli. Nakendaka na source na bandaki komona, nalobi oyo nazomona. So namonaki te, na oya oloba te, mpona banda omona Kinal vraiment, en tout cas Jani Kinal, bino nyonso boza bana mibale, misato ya liboso, c'est comme ça na ndako. Moto akotambola ne mingi ngasa, donc so omoni groupe Jani Fai, omoni omonaki président, omoni yaya liboso, omoni ngasa, omoni mpe yaya mibale. Nga ozalanga te, mais ye nde akotambola na papa. Ok, tobali na ngai na présente bino kaka ye, bakongoli balandi bino, bayebi bino déjà bien, mais tokoki koloba mutu moko na Diamant Noir ayebaki te, azoleka. So tolobi qui est vraiment Kinal Maleko, tobanda na Kinal. Qui est Kinal Maleko? Na juste en deux mots, expliquer biso oza nani, osalaka nini, bakongoli oyo bazolanda baye. Ouais, merci beaucoup, Diamant Noir, Wumba. Donc, Kinal Maleko, c'est un artiste, comédien. Et puis, na soki wana te, naza maître cérémonie na bafête. Parce que, bah, oui, bato mosusu bamonanga déjà, bayebi. Donc, ngai na memango mpenza na kina nango de là. Donc, eza pena, nga pena eza, nga pena ya don na nga. Ngai eza ngai kaka eloko moko, fai na mission. Oyembaka mpe? Koyemba nde nguba abebisanga voix. Nguba nazwaka. Comprendre toyambi nani. Nazwaka ve nanga moko, nayebisaki no ve nangi nayemba, ye so aconseille nga oliaka nguba mingi, nzoka nguba nde mutu ebomanga voix, mais natikalaka na kota kobina mingi mingi. Donc nga mpena domaine na nga te, nayeso vera ti lelo tolobanaka te. Ayebisi yo ezoyemba mpo na voix ezala bien, liaka mingi nguba. Nzoka nguba na déontologie musique, nguba mabe. Baraelis baolanda, bayebi. Te, mais vieux ntili toza na conflit. Sikotanaki tuna bato bazalaki mpena banini abi te nguba te. Nzoka fo okimaka nguba nde mingi. Nabivi makambo na kosala ye ko so olingi nga te, fo oyebisa nga naloba boye te. Toleki makambo wana. Donc nga, don na nga eza mpena artiste, mais kota kobina susu, donc danger na misiki. Ah bon? Na mpena chorégraphe makasi. Donc nyonso na nzoto ya motu. Donc nzoto na motu moko. Et puis na likolo nango naye koyekola su makambo ya kofilmer bokasi ya Edino Image, baosunga ngai nakobosana te Edo Flash. En tout cas merci na Chambéry et Blaise Nsaka susu, baide na bango, voire même papa Samba de Paris, po ye aza likolo makambo, po moto asimbi, asimbi technique nyonso ya groupe Janifa, c'est lui oyo mpe akotiki nga na code moko nayebi yango. Mpe mandat na deuxième mandat toujours. Okopa wana côté wana mpenza, faut tobaka vérité. Et puis bato bamichel Combe mpe bayeda biso babeauté image, voire même beauté image. Mais ta toye kota, tobi ah, babeauté image ye mosusu, bato wana mosusu samedi baza na batante. Nga mona ekota masolo. Nasala nini? Fo nayekola. Et puis edo okuta noyesa bandaka kinal oza artiste, kotikala kaka na communauté, parce que moko mosusu ekozala ke biso toza te. Nana ofilme. Nana kofilme, nanobeta ngo kara. Nzambe alalaka te. Covid eye, à partir ya Covid wana, na ndako nasomba banini nyonso na ndako, nayekola komonter na Covid. Na kati ya ndako. Quelque part le malheur est bon. Kuna bato bazokufa, kote kuna nazoyekola montage. Po soki otali na fenêtre, bato baza te, ozongi boye, monte. So nakangami, nabengi Samba. Samba nga nakuzwa soki awa, nabengi Edo, nabengi Edino Image, nabengi Edo Flash, nabengi voire même badidi basuki naozwa malembe malembe na place nako koma biloko to wana. Alors yango babenga nga artiste complet. Pourquoi? Parce que j'ai fait tout. Ça, c'est bien. Donc voilà. Samba de Paris. Gisèle Omba. Yebisa biso nani ozali. Non, oh, papa Samba de Paris, artiste Adjani, to baproduit ovia abimisi na mikili. Obeta yango ndeni mo eloko yango babeta yango? Ngai papa Samba de Paris, nabundaka guerre ya Falma 40 45, naboyi makambo stock kirikiri na bato baza koloba ke non, Jani Fai abimisa bato te. Ah. Zelumba koza abimisi biso na mboka oyo ti bato bayebi, mokili eyebi na mikili awa grâce à président Jani Fai oyo akei. Donc aza artiste na ye, nabimi kuna oyo akomi président na biso awa, grand frère, parce que omoni, omoni papa, omoni ye. Donc groupe Jani Fai esalama na trois piliers en fait. Ouais, parce que bato mosusu bazowela na bimi te, totika papa akufi, totikali biso moko bana. Bon, ya liboso, yo ozwa pouvoir, papa, papa, papa akufa lelo, atiki balupango, atiki babien. Bino baninga, baninga papa, baconnaissance papa, bokoloba te ke non te, bowela yango ke non, ekoma lokola bino okokapare nango. Non, faut bana. Bana. Donc oyo omoni ya liboso nga, non, grand frère, yo ozwa pouvoir, yo moto ya liboso, il faut ozwa mpenza okoma na papa. Yango wana omoni lelo kakomi président, nga nakomi. Eboza otambola mingi na papa, bando oyeba basecret mingi ya papa. Donc nga nakomi, nalandi eske na nsima nakomi du groupe. Likambo te, merci. Tozolanda bino, tokota na mituna na biso mpenza. Bakongolais baza wana, bazolanda bino déjà na misika bisika bazali. Touti komona après enterrement ya Jani Fai lelo oyo atiki biso, tension ya bato mingi tomoni déjà ekiti, kasi tozoyeba te. Biso tolingaka totuna kaka motuna, kasi yo oza toujours wana. Tozongi na yaya ya liboso, totuna ye motuna. Voilà, président ya groupe. Jani Fai, ouais. Ok, tension ya bato mingi eza makasi, tozoyeba te. Tension sur yo, likambo yango eza nao nini? Explique biso. Bon, omoni batension bato bazomona, parce bato baolanda yango, eza président kufi, atiki bana, mais eza bato mosusu nde bazo baotala sikoyo keno ah, comment kinala kozonga na facilité boye? Donc ocomprendre. Mais sikoyo toloba sikoyo nini? Papa ya ndako akufi, soki ozalaki papa leki par exemple, mpo ya ndako wana faut bon, tokende hébergement. Est ce papa leki nanga ozwa biso nyonso toki héberger na ndako na so? Totya sikoyo lokola ndako, baokima yango. Sikoyo lokola eza hébergement te, bangi bacompliquer kino mpo kinala koma président. Est ce que bato balona ngai bandako? Est ce que gel, est ce que moi j'ai voulu que président akufa mpo nga natikala? Ah, moi j'aurais préféré que président alobi ke non, nazwi pension, navandi wana, naotala bino, kina ekoma président, naotala bino. Naza na douleur, nandimaki yango te. Preuve ane lelo oyo santé na ngai ti sikoyo ezongi te, kolia na ngai eza na mpasi, parce que ngai aza na douleur ya kati oyo bato mosusu bazoyo, bamosusu baye baleli, basali bakosala mpo ebembe ekei, mais oyo ke bazalaki na bango mpe na bolingo mpena ya président yango te. Même pas. Même pas. Mais omoni, baza bandeko na ngai oyo bazoloba bongo, nayebi ke baa bandeko na nga. Un jour peut-être to bamona baninga na bango bazoka epole biso, omona bango baochange bamaloba maleme maleme, parce que ezalaka te ke soki biso tobayi ke non, ke tokoka te. Ah, c'est là où bakoki bakoki kointervenir ke non, ah, tolingi koma Gianni Fayi ekufa te. Bon, biso moko tozwi relève wana, mais tozali parce que on a été formé déjà. Il y avait un jour, président azalaki na mwa retard ya tournage. Nga na nga sikoyo nalinga kaka fo président azalaka mpo nazalaka bien, mpo sinon fo todiembela. Ah, so aza te, ah, fiche ye tableau aza te, ça fo abi kina. Je savais botourna, bobanda da kotournaka déjà. Nga nazoya na nga esi na l'action, bobanda banda tournage. Aya pe te, yaka chez yo na tournage. Eh, mosusu mpe aya pe te. Aya pe te. Mais nzoka azo alobaki no faut déjà okendaka, mpo omoni président aa motema Ah, azolakisa bino déjà. Alakisa biso déjà. Eza bato mosusu bayebana, me bayebana bien te. Bayebana bien te. Et pourquoi? Parce que moto abima déjà, awola poste te. Nga président mokomi so apesanga role bongo ya nazwala basi mibale, nabimaka na bango. Ah, président, barole minene minene bwa bekinal eyosalo, fo yebana na poto. Eh, ah, oh, naobanga bi président, barole mpe eleki ebele. Ah, président wana bisi, ah, okoluka na lisi alisi, yo mpe zwa lisi ko, okoluka na beni toko beni, yo mpe zwa beni toko abi te, nayebi no naosala. Nga si nasalama na nga, yo mpe fo kende. Okendaka, ah. So effectivement toyebi te, eza bakolo moto nosala 1500 nzela boye, aza na mele bino. Koma kolanda bino oyima lokola mwasi mobali ya solo. So tobeti na lisi batatu, bino bokende ndi ya solo bondeni nzoka rien. Donc apesi nga bapi. Donc c'est nayebi te. Donc Gianni Faye, il a fait beaucoup, beaucoup, beaucoup pour moi. Makambo mosusu ye mosusu ya mwa privé, tokolo bango te, mais yango batension mpe ya bato ezokita, me ya yo tension eza toujours yango likolo, nzoba te. likolo. Moto alela président Gianni Faye na tension na ye. Ndenge na ye. Moto mosusu aza na 10 volts, mosusu 20 volts, mais nga soki naza Ya yo eza na 150 volts 600. Ok, volt soki na 100 sur 100, mais nga naki na Na yo mati. 150, ouais. Parce que nayebi neti tozokende. En tout cas, président apesi nga opportunité ebele. Bato batuna richesse nini te mpo nayeba lelo ke no lelo na Patrick Malavengi par exemple, les grands baoba, c'est grâce à Gianni Faye. Ok, boye nabeti mato na Barlo, Merlin Bao na Belgique. Donc barelation oyo atiki yango, même bamusicien baloba bango ke no Ba Peter bafutamaka te. Même bamusicien, bato batunaki no bamusicien baloba ya relation na nsima wera ndo oso barelation yango. Moi lelo naza na baporte wana. Donc apesi yo ya mingi quoi. Te, na mayele. Apesi nga ya mingi. Eso na kobakisa, nabetaka eloko moko na bolimbisaka bandako, mpo lelo babenga papa na Jennifer par exemple, c'est grâce à Gianni. Mpo mona sikoyo degré ya makambo yango sikoyo, mais na soki na nka wana asali ebele. Nayebi sikoyo okopanda. Te, na comprendre te, obeti biso. Te, mais na bandako bacomprendre. Ah, bacomprendre wapi? Mpo le babenga kilama papa na Jennifer, c'est grâce à Gianni. Nasuki wana mpo na kodévoile bavie privé nanga te. D'accord, tobomba kaka. Te, mais wana bacomprendre. Yo tolingo bandobemba biso kuna, ngai te, napesi exemple mpo mona kino degré. Wana ya flash. Te. Ta yo mpozo kotele, donc ozali otiaka basunga. Non, diama, mpo mona degré ya niveau ya makambo yango. Donc tozoyelaki leadership te, mais ezali eza bongo, monde entier bandimi bamona, babandaki komona même pas na restaurant belle chez Mobobo awa na Saint Denis awa, bayaka bo touti awa, tokiti na se, donc bamona biso kaka, mais bamosusu bazalaki Blaise ebele. Zebele. Blaise ebele vraiment. Voilà. Oui. Diamant Noir nanga biloko moko omoni. Tozoyoka yo, papa. Bato mokili baka mitema mabe, surtout bacomédien. Biso na biso tolingani te en fait, mais c'est vraiment triste quoi, komona papa atiki bana, moko azwi place ya papa. Ale bino bato moko boko koloba loba ok, moto akombate ye eza leki na ye, petit frère. Moto akombate ye na ye ke non, na minute oyo babia papa, fo tokabola ngo, il faut ozala yo non, ozala place oyo te, nga fo nazala awa. Mais so nga moko nayebi ke na minute bon, yaya ndenge aza bongo, yaya azala na place wana, nga na minute nazala na nsima na ye. Sikoyo babino komo bato ya libanda bakoloba, bokota makambo na biso, papa atiki biso, parce que bango bayebi hein. Ebele bazobanga, bayebi na poto groupe mosusu ezala te, yaka groupe Jennifer. Ouais, groupe eza mingi te. Après tomona na Blaise Nsaka nasala groupe na ye kuna na Saint Etienne. Mais donc groupe Jennifer Muteyeba na esala masolo. Ah, ezali kobengana bengana mais oui. Ti lelo groupe mosusu ezala te. Bango baza wana ba comédien nde nasala groupe na poto. Atoma mosapa aloba ndonga nasala groupe. Parce que groupe eza nini bato bayebaka groupe groupe ezali omoni bato mosusu bazokende abengi moto oyo batourne. Asali mwa jogging. Okebenga meta yo oza nesi obengi meta par exemple pinga oyo nalingaka mingi obengi botourne aza acteur na yo te. Voilà. Aza actrice na yo te. Oyo a créé ba oyo aye. Siko biso toza produit ya Gianni. Oza déjà sali bino. À part abenga nsi sali mokili. Ya kotia coup de main. Abenga abengi Christian Petit, abengi Apo Frenze, baye. Mais baza na groupe ya Gianni Fight hein. Voilà. Siko ya tiki pena groupe groupe. A créé pena bato na ya misi bango baye. Biso c'est ça le problème yango tozala motuna na biso ezali mpo bakongole bazolanda biso bazoka nde bozoloba mais tokotuna likambo lelo Gianni Fay aza lisusu te nini mpenza oyo ezolakisa ke okokoka kokumba groupe wana tiki bon nalinga namona yango mingi bato bamona yango mingi na misala kaka parce que na travaille mingi nakoloba yango 16e année na ye parce que nga bana kuta poto tozalaka na ye ya leo eleba parce que bamosusu balobaka no te et un moment mpe mosusu nasali opposa sepe te mais toujours ensemble. Po bato baloba ngo no période moko boye mais période yango na obeta wana te so moto ayesi nga période moko boye alinga mpe na ye na ye so période oyo ezalaki bo mpo na ye yango oyo mais naloba ngo te ezalaka bongo te mais mpo bato batia bayeba te papa na bana te papa na bana ezalaka bongo papa nyonso na ndako batongaka ye mosusu bana ah papa abetaka mpe trop ah papa abetaka trop ezalaka normal papa mosusu bango bakoloba bongo lelo bato baoloba mpe na mwasi na site mpo tobona biso kokende wana me baoloba mpe ke bino mo mpe bobande te mais yo nazonga sikoyo na place ya papa Samba de Paris exemple mo napesa typique typique te mais eza réel moko mosusu toza na tournage mpa na nga na Saint Denis awa totourne tozalaki bon fo na cité bakombo na choix te toyaki na 2 minutes Igor toyaki na bacader toyaki ba ainsi de suite nde ezalaka kaka papa Samba de Paris amelaki nde ezalaka mwa boki avant tournage esalaki mwa perturbation. Alors masanga te te ezalaki elekaki excès mwa moke oye mwa rekonda traki après asalaki bozoba par rapport abetaki ezalaki abetaki nde mesa po mesa nanga kutu on dirait epanzanaka. Okopa lisolo yango sikoyo très bien ntango eleki bongo na kaboli après kader basiliki na 2 minutes franchement babetaki Samba de Paris mais azalaki saoulé naye kotanga bi ndako eza yanga kombo nanga soki tomeki ye tomemi ye mabe akoki kozwa na sa po azomiyeba te akoki mpe kozwa problème awa lobi nango ngambu na okende na mbila parce eza mpa na ngai bakoyeba makambo mosusu te. C'est là où lobi nango Samba azali reconnaissant ntango bière esilaki président ye moko babengani aketi pa papa Samba de Paris na ndako babongisi. Donc pour vous dire que bato baolanda biso babongisi papa na mwana baerreur mosusu eyaki mais ezalaki réparé mais c'est pas le cas où komba na biso eza yango te komba na biso eza autre chose komba oyo eyeki bana ye moko bamaka respect balingi bachange lelo lokola balingi bachange version boloba eza présent toloba likambo baotuna biso na bareseau sociaux eza nini ke bana jani batikali nini toyoba boye batikali kosala ndenge nini c'est ça komba na biso yango wana. Donc pour vous dire que non, moi je suis vraiment prêt à répondre à ma question pour nous une histoire vraie. Donc voilà. Tokozonga epai na yo topemisi yo moke toyeba ya papa Samba mpo toyeba lelo Gianni Fay aza lisusu te biso tozotuna plus mingi kote surtout ya papa na bino atiki bino comment lelo ozopense kokomble ezali batrou nyonso tu oyo nyonso mpo lelo Gianni aza susu te mpo tovivre toujours baimage ya Gianni. Diamant Noir. Voilà. Gisèle Wumba Diamant Noir. Oyo Gianni akoloba c'est Gianni Fay Franco. Donc omoni toza na nyonso président atika biso. Oui. Toza na mayele, toza na connaissance. Eloko important wana parce que mingi bazobanga parce que bayebi le pourquoi bayebi ke président atiki moto aforme bato en fait oyo bakocombattre. Donc depuis président azalaka tozalaka toujours wana tozotravaille toujours dire bayebi bamonaka misala tosalaka mais bandimaka yango te mais bayebi bango moko ke non belemo bazali président atiki groupe. Toza na chaîne ya YouTube oyo eza na komba président. Bah oui, mais c'est qu'il faut la réalisation. Il y a Gianni, il faut combler la tout la réalisation. Depuis président azalaka, non, non, bobanda, tozala komanda ba film. Bafilm ebele bato totourna na Gianni Fay, eza biso tokoma koma. Ok. Ouais. Donc ça veut dire que non, président azala azala te, ayiki kaka non, totya président azala mpona epi ya biso gaz. Ah. Président azala azala te, tokokoma mpena bafilm mpe tokotravaille dire de son vivant, tokoma bafilm ndeti ngai nayaki kogere technique ya makambo tu YouTube, makambo tu toyebi mamwana nyonso, tokoma bafilm, tosali mpe tojoue mpe, c'est bon. Bango mpe bakoyaka mpe batya badembela mpe chez biso mpe bakoyaka yaka mpe bapapa leki mpe baoyaka yaka mpe aluka mpe batourne, parce que groupe kani alobaki groupe eyaka moko na poto. Ka ya bino wana eza polémique te, na kati ya polémique te, groupe ezaka moko na poto. Oyo aza na groupe bazolanda, bakokoma na basala bacommentaire. Groupe ezaka moko na poto. Ok. Groupe Gianni Fay après tomoni na Saint Etienne, Blaise asala groupe na ye kuna, esili. Oyo nga nayebi yango wana, parce que nga naza produit oyo Gianni Fay abimisi le seul papa na poto abandi mama papa oyo acartonné, papa Samba de Paris. Merci. Tozongeli mpenza président ya groupe lelo, parce que lelo nde tokomomona sikoyo Kinal Maleko abandi, mpo tokozonga kaka toya kotunaka, tokobanda otunaka tunaka, mais tokende na likambo ya Gianni Fay. Surtout olobela biso nanu sur Gianni Fay, lolenge azalaki na bino en dehors ya vie artistique. En tout cas, akomaki nga mpena vie na nga en dehors ya kozala président. Nga tokomaki vie na nga, cela veut dire tokende bafete, animation peut-être, ouais. Omona Kinal, tokende fete, soki azwi micro mosu, omona babengisi ye moko, cachet na eza ya ye, ye amemi nga, abi Lutumba, yo fo ozalaka kaka ya beti. Ah, d'ailleurs ndo Lutumba, ye mo Lwambo. Ye ndopesaka Lutumba, ouais. Donc comme wana obiki na tiango kaka lelo. Voilà, ye moto abeki no nga lokola naza franco, yo fozalaka Lutumba, po songa na koti bamoni bamoko Lutumba, so Lutumba koti, babi na nsima franco azali. Ah, d'accord. Yango na endimaki, et puis bato ebele bakoma mpe kobenga mona vraiment nani, omona bakristian mpe, ah, Lutumba na biso, bato balinga eza nango teke nazokane bango, ezalaki ndenge wana. Domona na feti amemi nga, mais cachet ya ye, abiki na toke feti oyo, cachet eza ye, bapesi micro, animé. Na suka nango nazobenga Kinal Maleko Lutumba na biso, apesi nga mpe passe ya micro. Azalaki, c'est un homme sympa. Et à part ça, bokozala mpena akuti bozolia na ndako, omona mpe ya fai oleki, ezalaki no boluka sali mosusu eyepa soki maboko kotika na kolia wana we keke, soki président na ye na leader na ye abilaki te eloko wana mpo mbona mosusu asala yango. Namona nanu, en fait namona nanu te moto akobengisa na fete, omona akondima azwa ni train na veste, ati costume, azwi ni train, mais moto mosusu oyo kaka foti nanga alaka taxi. Oui. Mais ya ndimi azwi na ye train neti fete moto tokende ya pa na simanda na Grigny awa, côté ya Bison Amisi ya salon masa moko Amisi na baurbain na salon na restaurant gis wana, obike na memela bango jali, bandima te na transport en commun. Nasi président basengi yo kuna esala bango mwa mpo bamonaki no mpo kuna na fete bakokanisa lokola mosusu président azoi cachet moko yango ayaki wana, nzoka toaki na batransport en commun. So na retour nango mona yo moko fo ya mayele, ah, président ye boye, ye mona volonté nasala nini, nalukila ta taxi, asala nini, azonga. So tala simplicité wana, tala simplicité wana. Namona na baprésident, bolimbisa ngai, baza baprésident, bolimbisa ngai, mais nano namona na ngai président ya bongo te. Mpo na ngai ya mosusu na fréquenté na mosusu te, mais c'est rare. Mais de vivant bando oyebisa yango mpe bando obwaki ye mpe baéloge wana to kaka lokwa. Te, bamosusu oloba, ah, président oya simple trop. Yo kozwa train te, babengisi ozwi train na ndenge na yo moko. Bamosusu oloba mpe bongo na sens que non, à présent donc il faut ye moko faut ozala charisme, mais puisque président noboya yango, alingaki simplicité trop. Nga mona famille na nga, n'en parlons même pas, eloko nyonso ya famille na nga, soki nga na koti, batunga wapi Jani, na nsima mbala moko question na me repose abe tonton Diki, oyebi wako. Non, tonton Diki wako. Tointegre na famille bato nyonso, batantine Olga, mama Mimi Dimuka, na famille na biso, famille Malogi nyonso, soki ajani na kodo intégration, ata nga nazati akende ye moko kuna. Donc ti to bato bazomona nga naza na mwa ba émotion moko boye, bakocomprendre te naota sikoyo nakoremplace neti nani ke ata baba imité jamais égalé, mais nani akoremplace to moke na simplicité Jennifer azalaki nango, yazomona choc na nga, nayebi te. Bouve bamoment mpe ya pasi bino mibale nano na part. Ouais, ya pasi ezali ko ya pasi ezanga te. Ya bino mibale. Ouais. Neti nini? Mwa lisolo mwa moke okobeta. Ndeti ya pasi. Ah. Po bete biso kaka bafeti mona bokenda ye feti bokenda ye beta mpe mwa kote mwa pasi simplicité na ye. Ouais, simplicité bete biso kote mwa boye bokenda ye mpena boye bokembi mpena ezalaki te. Te, kokemba ezanga te. Ndeni kokemba fo ezala, ezanga te, mais soki fo eya po topasaki beaucoup plus bamoment moko nde ya bien. Ya bien. Kokemba ye kobanda kaka papa basituation na ye, nalinga ozongela yango te oyo ebandi, mais yango tokomi okemba na ye elongo. Et puis voilà, kokemba ye kobanda papa basituation na ye oyo azalaki nango na ndenge oyo ememeli na liwa wana. Ozomona ke non. Papa Samba de Paris, merci. Papa Samba de Paris, yebisa biso moke ya Jani, salela biso mwa moke to comprendre ke Jani Fay aza mwa eloko mwa moke, mwa exemple. Bato bamona na bapalin. Donc baline tolinga yango kati na butu. Nakotika susu, nakotika susu kozwa moto lokola. Ça fait plaisir, merci. Lokola président Jani te. Nze Lumba, toperdre moto oyo azalaka simple. Nde azoloba simple simple, heure nyonso kobenga président na mposa na président, na mposa osalanga moloko moko président, na mposa eloko moko, fo ozala namona mpenza, fo bamona nga naza nano président oya. Asali yango. Wow, c'est parfait. Abenga Samba, Samba, sala moloko moko boye, Samba, sala. Ye akobengaka nga trop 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 trop. Ntango na kosimbaka chaîne nga eza maboko nanga, akobenga to Samba, sala moloko boye, Samba, moloko tosala na boye, tya pibo liboso, tya oyo liboso, donc. Ah, yo moto ogéra, bayebisa biso, donc nyonso yo moto ogéra. Toperdre moto moko, Gisele Lumba, oyaki très cher, très simple. Namonanga bacomédien, parce que nga nde na avant nakoma comédien, nakotalaki na ndako, tali na ndako, nakosepela makasi to bo bapona mona nga abunga neti oza na bakongo bongo, ozokasa motu moko bomonaka esu te, okayaka nde poto, nde nayi poto azalaka awa. Osepeli mba. Moto nakolukaka ete azopesa opportunité ya kojouer, azojouise yo, oloba ne président eloko fokende yango boye, azoyoka. Tala mingi baza biso tosala bisasa, okoloba boye te, mais ye ayoka, aza na écoute. Koloba bayoka, ah président, eloko fokende yango boye, okomi mpe film président te, ah obeti yango, obeti président. Tala moto monene, non, moto monene bongo. Donc omoni Gisele Lumba obenge ayi makolo makolo tu okutani mpe alingaki biso mingi, donc tokomaki vraiment baoyo aye quoi. Donc ye as'attaché vraiment mingi na bato oyo acréé en fait. Biso na groupe na ye. Groupe donc as'attaché mingi, donc. Anda oloba nini? Bete ezomo elo mwa ye ti mwa otikali na mwa eloba te, nde aloba. Ye Samba, mais eloko wana, mais tala, bengaki nda bosala ngo mpe bokenda ngo, c'est Jani Faye Franco. Tala eza toperdre motu moko oyo, donc ndenge asalaki biso, aki beaucoup plus na confiance na biso, parce que yango toyebi makambo ebele mpona bongo, aki beaucoup plus na confiance na biso bato oyo asali. C'est normal, faut azala na bino confiance, vraiment eza likambo ya pasi. Intel Samba, yaka, okomi wapi? Boye président, naza na nzela président, bozala moke, amona otema mpa ozala mpe bosimisa, bokaba bino nyonso, abengi bana nyonso, bosangani, tokende neti makambo matanga bali, tokende kaka ensemble na ye. Donc omoni papa, omoni na bana na ye. Tozongela président ya groupe lelo, Kinal Maleko. Toza na oyo elongo, toza na bino mibale, mais tozoyoka mpenza likambo oyo bozoba mpona lelo papa kei, eza su makambo te, toyanda ozonga kaka papa te, parce que ekóma mpenza mpasi mingi. Mais na badifférentes émissions nde tomoni oleki na baémission, tolandi yo mpena malamu, tozoyeba te, tozolinga tocomprendre pourquoi lelo ozopesa la brune responsabilité sur liwa ya Jani, eza pourquoi? Na mpe baconseil na motu neti na conseil na nga Frigence Basilwa, na ndeko na ngai Papi Buzi, papa français, bango tuna baconseil mpona komi baconseiller. Donc fo nayokaka mpe bato, parce que nalobi yango à plusieurs fois et à plusieurs reprises. Donc na mokusi ye moko mama bana ayebi eloko ndenge azoloba, et po ayebi ke so nazoloba mpona na raison, ayebi na ye. Mais oyo to bazoya tout autour na ye, bayebi ke nono ye moko biki no kinalo mpenza aye aza monstre na makambo oyo bango te, ayebi na ye. Sikoyo bato eloko esala bango eza bato bakopusa pembeni na ye neti bayebima lokola yango te, mais ye moko ayebi ntina nano azoba responsabilité nango. Opesa nde responsabilité kaka pa na ye, or bato mosusu babimaka mosusu ekozala na cc na Afrique mpe na famille. Te, mais faut koloba yango vivant, non, fako baloba yango vivant. De problème mosusu ya nini? Pasteur bamonaka révélation avant ke keba voyage oyo namoni so voyage lobi okoma te. Wana bapasteur wana bandimi amen, non? So ngai naloba liwa ya Fai avant akufa, papa Bigen, tolobela vie. Eza ezo soko soko luka omokopa différence wana ya fa ya pembeni na ngai na Saint Denis, natika ye na ntango trop c'est trop. Na boso funa lancer soko message na monde na bayeba ke non, soki ake boye, ezala boye, na risque vie. Ozokopa sikoyo na risque vie vivant. Ngai na niata mabene, ya niata maxi, ya niata 2 minutes mpe kuna yako. Donc aniata biso sikoyo kuna bakangeli biso kanda po toniati bavérité. Oui, eza. Donc ta sikoyo barisque président na yo, mais yo risque atindi yo émission te. Yo risque bavie, ye aza vivant. Na niati nasi bato, soki azongi kuna akokufa. Bon, sikoyo soki ezalaki pasteur, mais tondo ba amen. Sikoyo bato oyo bamonaki babiki no, bato wana bamereremi o ekozala famille na bango. Mais soki eza bongo, atikelaki bino maloba yango ke eza famille na bango, kasi boleka boloba te. Fai boloba avant, ye mpe azalaki vivant, mpo ekomi sikoyo koyo famille na bango mpe bazala bamirmi wana eza mpona ba vérité. Or avant jana kufa, faki boya bamirmi, boloba oyo ya TV ke nde eza boye, makambo azomona eza famille na bango, moto esala boye. Faki boleka boloba yango, mpo nga mpe na riska ntango efa azalaki vivant, mpo ngai akangelanga mpe kanda. Ouais, ntango na niati bongo, oyebi nasala nde naluki Dide Makengo, naluki na maître de Bruxelles mpo baya kosengela nga bolimbisi, parce que nga mpe 2 jours towana nsima nsima, mais ayamanga na telefone te mpo na niati ti sans ya yeba taka oniati présent eloko coup d'état sikoyo obika te. Kabi jamais nga fo na fuka ya fayo nasengaka boli, fo nazalaka pembeni na ye kaka, ozobana. Naluki bavie wana, natangi nkombo botikanga mpo ya faye alimbisanga kaka, nazalaka pembeni na ye. Soki na baya dash au fils de l'homme na Patiki Ngunza, biso tu toye wana basona ya koti liboso, nga na koti nalingi omona pecho te, na pecho non, se biloko ma ozala te, nalingi omona pecho te, non. Dash au fils de l'homme, non, président azala calme, tuna pecho, tala eza baerreur, non, balongola émission, non, balongola émission wana, benga papikene, balongola émission wana, c'est fini, peut-être émission ngaza eleka ebongo ntina nafukami kaka mpo nazonga kaka pembeni na ye. Est-ce que comprendre makambo yango? Nazolanda. Mpo nazonga kaka pembeni ya président. Est-ce que comprendre ndenge Nzambe atiaka moto pembeni ya moto? Donc naosenga kaka bolimbisi mpo nazala kaka pembeni na ye kaka. Eleki nango ntango mwasi amoni kuna, abi non, eloko abeti biso munduki oyo arappeler population. Donc te président, allez, yo olobaki oza naleki na mboka oyo te. Asala video. Okopa histoire. Moto afilma ye lumière. Moto afilma ye lumière, esengo awutia mpo nga fo natanga kombo. Il faut te mpe na ye te, président alobi te filme nga, ye mpe azwi téléphone. Afilme président. Na mboka oyo. Na aleki te. Wana recommandé par première dame na mboka na leki te, nga leki na nga Daniel nani oyo na nini nani oyo Colette Olele, bato mosusu ozoloba boluka succès na ndenge na bino. Aniati na maxi, aniati nga, aniati 2 minutes, boluka succès na kombo na bino kaka, kombo na nga botika, botika mama bana na nga aza mutu wana bazobongisa nde nini ya kozongela. Ah, wana eza so préparation ya retour wana. Mwasi to abiki no niata video wana mpona oyebi kozonga, fo boma soko moto wana avant, mpo nga aza na liste. Aniati eloko wana na ndenge lelo oyo makambo ekoma boye. Lelo nakomi, lelo bakoma koyambanga lokola moto atie bina match. Omoni Messi atie bina match, bamoyamba yamba ata bi ekotaki nango te. Messi, en tout cas Messi, Messi, pourquoi nalobaka yango ntango azalaki vivant, na risque vie vivant? Bato bamonaki ke eza famille na bango avant, mais faki boleka borévéler biso ke makambo président ozomona eza mama bana na ye te, mais eza famille na bango biologique, bana na nsima makambo oyo mpo bamurmure eza. Donc boti okosa moto, moto akufi mpo baleki wana koloba te. Nga aza analyste, eza te nakomi koloba kosala émission ntango jani akufi, non. Nasalaka nde émission na nga sociale. Nga asala émission sociale, nayebi koloba. Donc ngai narisquaki vie na nga, yafa azalaki vivant, nalobaki eloko oyo lelo esalami. Mais soki pasteur moko alobaki yango, mbelo na église eza kotonda. Ndele abimi prophète. Voilà, moni sikoyo. Donc mpona ke plus loin te, tala devoir nga nasalaki ntango efa azalaki vivant, yango wana. E barekontaka mutu ntango azalaki vivant. So moto akufi, nyonso eloko opesa, ça sert à rien. Nga namona pa ya président Jani Fai na Mbinza, ya Fai aza vivant, papa na bango aza vivant. Papa Daniel. Papa Daniel, tout baa vivant. Nakenda kuna, naki kotala bango, bafamille na bango vivant. Ah. Ouais. Donc okende ti kuna? Nakenda ti kuna na Mbinza. Biloko namemelaki baleki na nga, natali mwana Jani, yo olataka ni 38, nabandi kozwa, namemaki kutu lasoni na ndako pana place pa biso. Nasila so tokende nabi, oyebi bandeko na basi ya bon bon, yo moko oyebi yango, nayebi bakolo na bango. Bon, nami moko ofongola, nafongolaka carton mpo natindaka yango mpa ya Jean Lik Matoabika, ye mpe akufa, question na me repose ape oye azalaki na agence na Roni awa. Nameka mwana Lasconi Fai, nabi yaka oponela baleki na oyo ekokoka ye. Ozwi, nasalaka nto ya Fai ezalaka vivant. Donc eza likambo tozowela te, Diamant Noir, mais lokola histoire otuni nga, toza famille oyo bandeko basalaki, peut-être oyo nga nayebaki ta ndeko ya Jani, oyo nga basunga ya Jani, c'est pas grave. Mais nga azoloba oyo nga nasalaki ntango azalaki vivant. Et puis ye moko na sepona na 40 jours ekoki te. Nanu te. Azoko m mosusu nayebi biso, bayokaka biso, ayebi ke no moto epo ayebaki yango keno nde nake boye akina kotikala kobombarde. Ayebi mpo na bombarda bombi moko boye, ye moko aza vivant. Bon, soki soki aza te, donc Donc bana obanga baretombe te, oyebi naloba nanu nabikisa moto avant. Voilà, no, voilà, nabanga retombe te, mais aza président tokoma oyo nalongoli mouvement lokola ozobeta nga babombe oyo. Donc yo oza suna pembe na nga te, mais nga abi kaka Nzambe abiki na zonga kaka senga bolingo. Mais après kosala émission na ye wana, abendaka pembeni nete ntango azalaki. Tozonga lisusu, tozongi, tokontie. Okipaki yango te, oye kaka. Naye kaka nasengi bolimbi, abeti nga eloko wana, naye kaka nakami lisusu. Okomprendre sikoyo kolinga yango, bato mosusu akinal alingi yo te, akesi eloko wana wana, bandeko na biso kaka. Mais aza mosika na yo te, eloko akebeta, akebeta eloko ndenge wana, waza mama bana yo bakombate nga. Après tozongi bien, Jennifer esenga keno keba na bato mosusu oyo oswa na bango. Oh, donc seke bozalaki na bolingo, ye mo afundi. Keba, parce que maloba mosusu yo olobi, babaye batransfere yango. Babengi oyo bayeba, par exemple santé ya franga bi na bi oyo eza normal, ba batransfere yango ndenge mosusu. Ayesinga keba na motu tel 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 tel. Bato bazolanda, fo bayoka, eza conseil mobimba. Oui, nafandi na nga na bi à présent na présent, merci, obi ke mokomi so olokanga na kanda pamba, mais obi ke sikoyo na sepe nango po motu moko abenga tuni ndeni santé ya Fai, na bi eza clair, mais to babengi ya Fai, babalusi yango. Basala lokola neti okende oloba mabe. Nzoka napesi santé normale ke ya Fai aza kuna, nde nakende na hôpital mpo nazalaki kosala ndeni soki ye mosusu médecin ya suka nasalaki yango na La Roserie Aubervilliers. Nakei, namoni médecin nga moko, nabi ah, nakopa te, eza nini? Ayebisi nga non, eza mama batension, tension etouche mo barein male male, mais tension wana eza likambo fo balola page moko boye. Sikoyo ezalaki na terre moko abengaki epenga, napesi message normal, bango so babalusi yango. Ebimi lokola ozwi makambo. Ndeti omoni yango, bala bakende okina okopande, nzoka napesi message moko boye oyo normal. Oyo balobi na oyo balobi na nga, mais babalusi yango mpona nini? Parce qu'il faut kaya fa tio mosika kaka. Oyi nga azalaki na komba bongo, donc fallait pas nazala pembeni ya Fai, po Fai ata babengi na azalaki lokola sous couvert ya Fai clairement, mpe bakobenga ya Fai, ata batie nga na casting wana te, ya Fai akomema nga mwa tokei. Soki omona bato mosusu baosepela te, mais soki yo oyebani koleka ngo, ozobanga nga naza pembeni opwani ya vrai, mpe bazalaki ke balingi mpe nanga neti teleke basali mokili vraiment. En tout cas baoreconnaître yo kile maleko bakisa mpe ti fona baobe vomi bapo naso vérité, fona babena vérité, bavrai bazalaki mpe vomi mpe 2 minutes anobenga na yi na bacasting na anobenga mpe nga fona baclaire mpona kobomba te. Oui, 2 minutes osali casting neti na compte na ye, aotya mpe nga na compte ya tournage wana sans ke naleka ke fo Jennifer azala te, ye anotyaka mpena keno kina oza na rôle, mais fona baclaire te. Donc alingaki nga mpe bien ke mosusu bakoti mo biloko ekoti na nsima intoxication, mais fona bavérité ke 2 minutes anotyaka mpe na rôle mpenza ke eza ya compte na ye, mais atie mpe kina ozala mutu boye. Donc faut qu'on se dise la vérité. Oui. Donc voilà, c'est un peu ça. Voilà, mais donc yango wana ezosala ke makambo ekende ti nde ezokende. Papa Samba de Paris, ntango ozoyoka ndenge Kinal Malekoli azoloba, parce que ye moto atikali président na groupe, mais na makambo oyo nyonso totuni ye, ntango azoexpliquer biso surtout situation ndenge elekaki epai ya Jani, tout ça, na ndenge tokomi ntina moko ya lelo boye, yo moko ntango ozotala makambo nini okoyebisa ye mpona kokamba surtout kota groupe? Non, aza na raison. Oyo alobi eza bongo, aza courant na nyonso. Donc président akobomaka biso likambo te. Likambo nyonso ekolekaka, akobenga sa abengi Kinal. Omona eloko so eleki, même lere asilikaka ye, nga azaka courant nango. Aussitôt surtout abenga Kinal, ape so likambo si président mpo azwa te, akobenganga: "Samba, tala, tala président boye." Donc tout, nazalaki vraiment courant na nyonso mpenza, parce que apesaki biso. Te, mais lelo kasi atikali ti wana déjà, mpo lelo sikoyo makambo ekomi fo bo avance. Lelo sikoyo ndenge Kinal atikali, po ye moto atikali président na bino. Nga nakomi chef du groupe. Oui, yo komi chef. Nakomi chef du groupe. Donc soki président aza te, maloba nde yo? Oui, komi nga nakomi lutumba ti. Ah, donc ye sikoyo azwi Franco place. Ya remplacé. Bochange barôle. Si, si. Donc eza kwa yo mati. Ya mati na mitaka mpe na mati. Ok, sikoyo nani atoyoka? Bamiso bazali. Bamisusu wana topona moto oyo aza vraiment bien mpona todésigner mpe azala mpe na mwa place moko totya ye wana. Mais na minute oyo nani, groupe Jennifer esimami na président Kinal. Après moi, papa Samba Paris du groupe, ça groupe. Bana ya Jani batikali, bobosani te, tobosani te, parce que bana batikali lelo. Bokundi Jani, tomoni bambongo ndenge eleki, toza na besoin tozonga wana te, mais faut to avancer. Nini bozokanisa mpona surtout bana batikali ya oyo Jani atikali bino baleki? Tobandi yango mpa na ye. Wana. Non, na minute oyo, ndenge likanisi moko ndenge président azwaki, parce que Yoka, président moto azwaki, yo mpe pesa biso. Likanisi oyo azwaki en fait, parce que validé yango, eza nango bien, parce que nde tosalaki, tokangisaki bambongo, bambongo ezwamaki o topesi famille boye, topesi bana boye wana, bango bazwaki yango. Mais na likanisi ndenge président azwaki ke nona de Paris, mais na minute tomonaki na mbongo wana, biso tokasaki tobengisa ata mwa mwana moko alongaki sasa, ayaka mpona na mémoire ya vie ke toyebi mwa motu moko aye. Ça, c'est parfait, eza idée. Bravo. Makanisi wana, moto azwaki yango kina maleko oko bambongo tomoni bapesi, parce que mbongo eza mbongo, baliaka yango. Kisasa ezalaka ata bapesi mama dolo te, bapesi mbongo wana, famille mpe eluka fo bazwa. Bien sûr. 7 millions na famille oluka ezwa, banoko bazwa, baoncle bazwa, aotikala combien? Ekopanzana panzana, limite esili. Donc mbongo wana, so bazwaki mwa moke, mwa 3 millions, baluka mwa voyage ya mwana moko mpona yaka, mpona asunga mpe baleki na ye, asunga mpe mama dolo te, mpe esala bien. Likanisi azwaki yango wana, akosala mpe cagnotte. Ye mutu akolobela yango, parce que mutu azwaki likanisi yango. Mais Kinal Maleko, tozongi epai na ye, kasi likanisi yango bozwaki wana, obiki likanisi oyo ozwi yango sikoyo, mais ntango ojani déjà, ntango autaki kokufa, bato bandaki koloba: "Pourquoi yo tomoni yo mpe te likanisi wana, ndenge yo moko okende mpe na Kinshasa oaccompagner corps ndenge bato ndeko nyonso bakendaki?" Non, wana je pense entre président Setu ndika tunenga après réunion entre moko na bango, entre président Setu la to onoka tunenga nga bino, c'est pas grave, ata nakei te, eza non grave te. Par rapport à quoi? Ah, yo moto ozalaki na ye bongo? Te, nga kasi omoi teke naloba oyo eza bavrai. Donc bayesi atunenga abi nakokende tuko mpe nakokende te. Pourquoi? Parce que nous aussi, on a des familles. Nga mpe naza na famille et puis naza na caillou. Peut-être ça peut arriver que non, moni père mosusu da abenge nga: "Ah, toyebi epo bayebi ka nde boloba wana." Babi ke no, ah, toyebi ka yo mutu baozela neti nga. Siko maka publicité oyo osalama Kongo wana na bachaîne esama kuna, kino ya so makor. Nga mpe na ndenge nangaki kobongama te, parce que bokoza na billet, mais argent de poche eza te. Te, mais toyoki kuna balesi bato, ezalaki bien, bazopesa babiloko. En tout cas nayebi te, mais siko par rapport na nga, nga mosusu nabeki nano te. Non, c'est bon, nalobaki yango entre, je crois, président Satula mutu nde atuna nga na bino, c'est bon. Donc côté wana batuna nga phrase wana, mais nga moko peut-être nga nde mutu nabayiki no naza prêté na okei te. Et puis nalobaki yango déjà, mais au moins na fonctionnement ya ba oyo basalaki que ba par exemple entrée sortie ekoti combien, peut-être je voulais peut-être ke naza na kati ya organisation, nayeba etake mwana ya papa. Nasengaki bango phrase wana, yango nasengaka ve Richard Luka: est ce que nakokota mpe na réunion ya comité? Osengaki mpo okota na? Voilà, nasengaki, nabengi ve Richard Luka, nabi: "Ah, ve, est ce que ngai nakokota na comité te? Parce que naza quand même mwana." Eloko papa biso akufi. Akufi, bien sûr. Bino bosali comité, mais nga na kati mwana moko ya liboso. Mwana moko ya liboso. Abi ah, pourquoi pas ozwi likanisa malamu. Yaya bato ve nanga Richard Lukau asi yaka na réunion yango, tokendaki epai ya Alfortville, epai ya Blaise Ezebele oyo na restaurant na ye na Alfortville wana. Toke kuna, balobi, balobi, bakoloba, bakoloba. Ngai azwaki kaka phase moko, nabi ke moi j'aurais préféré, eza idée na nyonso tokosala, natuni compte te, natuni entrée te, natuni sortie te oyo ekozala, mais j'aurais préféré que non, soki mwana ata moko ya président ye, mpona tobosana ye te, esa biso bien, mpo eloko président asukaki, mwana peut-être akocontinue nango. Napesaki idée wana. Ezalaki meilleure idée, idée. Donc nakanisaki ke non, ekoki kosalama, mais rien n'empêche oyo mpe bapesi kuna eza mabe te. Bazwi, bapesi, bakabolela bango mpena normal, mais au moins ke mbongo esilaka. Ntango bandeko bazongi, namoni idée wana, on dirait ezalaki nango vraiment validé te. Eza mpe grave te. Ale nga na bano ozala déjà, bamama banozela nga déjà ke non, bapuye nga. Ah. Château Rouge mo bano bayesenga. Bamama Château loka bango so bazwi likambo na maboko. Suède, Suisse, bamama Sanza Moi, bato ML, balorraine, babi te bozela so bomoki kotya kano sikoyo lokola ya matanga ecompliquer biso. Bino boza likanisi ya makambo ya ya osunga mwana. Ya sunga mwana na biso nde bango baye koluka nga, bayaki envers nga. Nga azali na likanisi, bango mpe aza na likanisi. Ale Mario Shako abenga kinal yo likanisi oza nango, biso toza na likanisi yango. Alemba moko, mama Lorraine, ML, bacontacte nga na mama Sanza Moi, bamama ebele, mamakaya basali ko akinal yo mpe tokoki kozala likanisi olie, tosala deux cagnottes, ekosala biso mabe, tosala cagnotte mo moko. Yango tosali cagnotte moko mpona lisungi. Mama Château Rouge bakoti likambo, bamama Jackie ya Château Rouge, mama Jackie, donc tokomona bino seke makasi. Mais rien n'empêche mpe tobaki kino ke motu azalaki no abi kino alingi mpe atya boye, abaya me bakomele mosusu oyo eza te. Boza mpe deya na ndambo bacomédien mpe baadhérer mpe idée? Jusque no baadhérer yango te, jusque eza kaka groupe Jani Fine baza content na makambo wana, mais bato mosusu peut-être na mosika baotala yango. Mais c'est pas dit que non, lokola nga azwi likanisi mpa na nga que naboyi bato bakota yango te. Motu soki ozala na relation, aza na mbongo ya billet, akopesa yango. Motu soki ngai aza na mbongo ya, pardon, ngai aza na relation ya ambassadeur, na relation ya bakoto bavisa, tosangisa, toyeba tokobengisa nani au juste, mpo ezala te keno bon, bino bosala na privé ya kobatama, biso mpe ko tosala badémarche ekoboma. Ata bokoconsulte nga te, mais boconsulte ata nani, po eza fondation ya mama ML, ana fondation ya mama femme congolaise esalami ya Te, mais fo bozala na moto oyo bakoyo, eza teke bakende kuna ke bato baobunga. Omoni mama, mbongo ezalaka mobulu mingi. Voilà, fo lobaka. Boza na numéro, boza ntango mosusu na mail moko bato bakokoma, PayPal? Ouais, lien ezali, lien ezali ya oyo alingi atia mbongo. Lien ezali même na émission. Même na émission, lien ezali oyo bakoka kotina mpe lien te. Donc cela veut dire bakobenga na moyen ya téléphone, topesaki loba téléphone eza wana, banuméro ya téléphone eza wana. Babengi soit ML oyo toza na kati ya Paris, soit Mado Chako, soit nga. Otie bana basi kaka? Bango mpe bazali na nga moko te. Mbongo totikisi na bongo parce que tolinga transparence eza wana. Et soki nga azali na transparence nango, ndima te tosangana po bango bayaki vers nga, mais andimi tosala bongo, tokende eloko moko esa biso bien. Ata mwana moko so akoti, donc likanisi wana, tout le monde baza nango d'accord, monde entier. Bato bazobenga ngai oyo bazokoka lien te, bakobenga, bakotya ata na moyen ya MoneyGram, ya Ria na Western Union. Mais nalingi eza transparence opesi. Surtout PayPal ezalaka facile, mona moto avandi. À partir oyo bakoka baza, et puis en face bakomona nga opesi, mokangi tokangi photo ke napesi ye 30, tokangi mpena keno ata video après natindi na groupe oyo. Attention, mais obi bakongolais ezalaka apesi yo 30, abakisi 0. Ntango babeta lisolo, abakisi 0 na suka. Te, mais tokomona ngo, tokotanga te, tokotanga, tokotanga mpena mwa video mwa moke mpona ntina mpe na groupe oyo toza organise mpona makambo yango. Groupe wana eza bongo, Mado Shako aza wana, ML aza wana, mama na biso Sanza na Moi aza wana. Donc eza mpena transparent. Lili Makaya mpe na Château Rouge mpo kaye otambola kuna. Voilà, oyo balingi barejoindre biso, oza mécène ya tema tel que Choisi Matata. Le grand mécène asalaki ya mingi. So pa moniki akobakisa soki mpo kanisi oyo, pourquoi pas. Fondation Mama Denis Nyankeo, merci na rapatriement ya corps ya président Gianni na Congo. En tout cas, honoré biso bacomédien, po biso mingimingi mbongo na biso tolia yango, so tokufi. Oh, eza bon so okufi kaka. Mingi omona mpena, mais soki tokei pa ministre culture et art, todéclare badroit na biso, badroit ezalaka mpena te. Bon, au moins ke na suka nango, mama, en tout cas merci, ahonore biso. Au moins corps ya Gianni ekomi Congo. Tomoni ndeko mwasi asengi na kati oyo mwa moke maloba asengi kaka. Ntango asengi, namoni moto epeli partout, bakomi koattaquer de Ah, ndeko Zena. Mais oui. Nazoyeba te soki eza, bon, en tout cas nayebi vraiment nano te, nayebi te soki eza vraiment juste, hein? Bon, biso toza bacomédien, omoi mpe mwa bese moko boye, on ne sait jamais, mais en tout cas nayebi te. Mais soki eza bongo, soki alukaki, ata alukaki ata ndeko moko ya mwasi, bameta bazali, bapartisa mipale bazali, ye mosu azalaki place kolala, peut-être ongo oluka solution. Makambo neti soki to mo toboya mpe mo yango wana ke mama yango. Ofilme, opublie, soki aloba ni telefone ebungaki, nayebi te. Eza kaka nde baedai balobaki na bino ntango Gianni azalaki, soki bosalelaki makambo. Te, mais soki aconsultaki na ndenge na biso. Babi bosungaki ye te. Te, bameta bazali, ba Irene Kidia bazali, bapatisa bipale bazali, bato ebele bazali, bamama Abupia bazali, bablesida bazali. Soki mpena place kolala ezangaki, peut-être anga consulte bato. Mais en tout cas nayebi te eloko nini ndeko azozali asali mpo moto na ngai ti jusqu'à nazoyeba te. Donc voilà, donc cagnotte eza bona, bokende bacagnotte mosusu te. Ok, bayaka ya wana. Cagnotte ezaka wana. Otie tembe, benga ya par téléphone. Eza mpe na bandeko mosusu basala mpe cagnotte mosusu. Tozoyoka. Comme ebele ebele. Tozoyoka sikoyo place ke biso ba moins sérieux yango wana. Mposo ekomi ebele, bato. To perturbe te. Cagnotte ezaka moko, bo rejoindre te biso na cagnotte wana, eza biso bien. Soki bato balingi chef ya groupe, soki bato balingi bakota na groupe, bakosala ndenge nini? Parce que là sikoyo nde boza, est ce que bozo recruter, bozo continuer korecruter to? Ezali tozo recruter bato nyonso, basi, mibali, baoyo baza mposa ya kojouer. Bozwaka bato bayebi déjà to nga mpe diamant oyo nayebi na nga mpe kojouer te, nakota kaka? Tolakisa yo école. Ok, tokoyaka, toya na kojouer. Atiki école. Bopesanga rôle nini? Naza ta chauffeur? Nyonso tokoyoka yo, tokomona après, tosali nde tozobenga groupe. Groupe ezaka moko na kaka na numéro eza oyo eza mpona mama mbongo yango mpe kaka ezobenga. Mama mbongo, numéro na biso kozala wana, tokotya numéro. Donc tozosenga recrutement na basi, mibali, bajeune fille, bamama, bato nyonso boya. Oyo ajoua nani te na oyo ajoua, oyo ayebi te, oyo ayebana te, boyaka, tokoforme bino mokobima, parce que toza na tournage le 11. Topesa date. Toza na tournage le 11. Le 11 toza na tournage. Le 11 nini? Mai, juin, juillet? Non, le 11 mai. Ok. Le 11 mai toza na tournage na bato bauta de partout, bakoyaka. Toza na tournage wana. Donc le 11 mai toza na tournage, tozosala recrutement. Donc boyaka, boya, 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 comme ça toforme bino et puis bo intégrer groupe Jennifer. Et vous avez toujours, vous gardez toujours kombo ya Jenny Fay? Toujours, toujours. Groupe Jenny Fay, vous changez, vous bakisa te? Kombo ya chaîne ezali Jenny Fay TV. Maintenant groupe ezaka groupe Jenny Fay comme d'habitude. Ya tiki biso mpona kombo ebunga te, faut totika kombo wana, parce que eloko echange eza te. Eloko echange kaka ye akomi président, mais eloko mosusu echange te. Vraiment, likambo ya batension il faut ekita, mpo tolandi mpe bino mobana. Tozokende na biso na oshidi, baquestion eleki ebele, mais tokotuni kaka ndambo oyo tokoki lelo. Tolandi Kinal Maleko, toyoki yango mpo biso tokokaka na se na se. Bandeko mosusu balobi boyokani eza te. Déjà papa akufi nanu te, mikolo ebandi na bino déjà mabe ekoti. Ekosala te lokola bagroupe mosusu tomona ya musique, soki kaka papa akufi boye, bagroupe ekomi 4, 3, 5, 6. Non, mabe ekoti te. Eza omoni na kozala président, présidence nyonso, ata moto azalaki avant, abandi okumba mpena mboka 100 bien, soki bachange président ya koya, akozala ata mwa 10 ya ye mpe akoti mpe makambo na ye. Donc cela veut dire nini échanger. Ezalaka bongo. Ata régime ekei, nakocontinue yango mpo ezalaki bien, mais ata 10 ya régime nakochange yango. Gestion nini? Gestion oyo namonaki ya mabe ntango azalaki vivant, nakolinga kotolera yango te. Nakopesa exemple moko typique. Par exemple, retard ya ezalaki mingi. Tokotya date ya tournage na aire, bato bayebi yango un mois avant, mais mokolo yango apesi, alobi ke non, bon, mokolo yango azalaki na boye. Aussi longtemps nga mpe natiki bapréoccupation na nga, Samba mpe atiki bapréoccupation na ye, aye avant. Mais yo olobi ke non, mokolo yango ozalaki boye, mo oyebaki yango un mois en avance. Donc tout cela wana, pa ya président ebandi koleka, siko pa na ngai ekoleka te. Omoni sikoyo eza likambo ya nini te. Et puis likambo mosusu eza respect. Donc ezala réciproque, donc vice versa, une flèche aller est accompagnée une flèche et retour. Retour. Nako manquer papa Samba de Paris te, porta chef du groupe. Nako manquer papa nani, papa Bouzi te, papi Bouzi, po yazali conseiller nanga personnel. Mais tout tozalaka la manière ya koloba, bamona nde bavote nga, mais un peu de respect, même si tozalaki bacamarade Na kati ya mosala, camarade. Ouais, sikoyo komi bacamarade na ye, mais akomi président. Donc cela veut dire eya na moment ki camaraderie, eya na moment il faut koma président. Eza rigueur te, mais faut toranger biloko ya mike mike oyo ezomona mabe. Par exemple, lisusu bapesi biso ndako moko, totourne, nalingi respect na ndako ya bato. Exemple, tolukaka o basite, mais moto akopesa bino site ne ya kitoko, ndako ne ya bien, mais respect ya bato kobima kuna, il faut ezala Ezala malamu. Malamu, oui. Soki badefo na tu, ngai nakoki komema yango te, parce que ekosala biso manquement ya basite. Donc to se respectani, parce que artiste azali motu ya dignité. Ça veut dire oke place moko, oke bar moko te ke non, oke ofandi 102 euro, okomosenga bato masanga. Ouais. Mpe nanga boki ko te. Donc na maleme maleme, faut tochanger yango. Eza na rigueur te, tokabwana te. Groupe Jani Fa, ndenge eke bongo, ndenge esali bongo, lobaki ngai nalobaki ekufi, loba nalobaki no esili, c'est fini. Par exemple wana ekufi, soit ngai nalobi ekei, sama pa bekei ni, c'est bon. Mais tant que toza boye, tokita tomata, eza Jamais. ata natikali, par exemple natikali nga moko, ezali kaka mpona eza na code ya déverrouillage. Ah. Si. Donc soki olandi malamu, eza kaka bino mbaye bato wana maloba. Mais nazoba na ndenge te, na ndenge mabe te. Na ndenge mabe te, parce que toza na code ya déverrouillage, toyebi fonctionnement ya technique tout. Tovandi awa, so totourne mpo tomonte, tofilme, tomonte kaka, tovandi awa, mokolo toza empêchement, totourne ndeni na sens wana. Donc kolanda banungunungu te. Soki na nungunungu, tuna moto apotaki nini na kati ya groupe, opotaki nini na kati ya groupe, faut yeba. Nga nasimbaki groupe Jani Fai, Jani Fai azalaki vivant, nasimba yango, matériel, makambo ebele, e mosusu bafinancement, bamakambo ebele na kokoloba te. Donc na méritaki déjà. Propose na kati oyo te, beaucoup plus toza basi, baza ebele, mibali toza kaka. Mibali boza moke. Avant, toza na pouvoir wana makasi, parce que basi bapesaka basi pouvoir te. Ata basi baza mikolo, mais baza pouvoir te. Bapesa bango pouvoir te. Eloko ndenge alinga, tongo bapesanga tension kotala komemanga kuna te na terrain na koma. Tomoni ministre ya mwasi, batie mwasi. La présidence fona Komemanga mobali aza kote parce que wana. makambo wana biso toyebi bango mingi. Mwasi pa koki wana bango baza makambo na ya lelo to na 21e siècle. Parce que mais mpona Na mwasi oza aza pouvoir, pe faut kine azala te. Ben, eza te problème me te. Ngai Kine aza te, ngai naza te, mwasi akozwa pouvoir. Non. Te, mais même Na nga na d'accord classe, te. tondo obundisa bana même Bana basaleka bino ya mayele makasi. Nalolinga te mwana mwasi azwa la première, même na classe. Ngifo osangisa mayele na mwana mobali moko ya mani le premier po Po abobundisa mwasi. Moi mwasi ozwi la première, mais momelama te, bino mibale ndenge nini la première nde ye yo soni te. Classe. Donc bon, wana eza kaka comédie. Voilà. Aza motu mpe, bato mpe bana basi mpe bakozwa mpe baposte na bango na tanke. Voilà, parce que là, langage wana. Gestion bamama Je na suis pas kota bamama. Te, Mama moko faut azala te, basi baza na na pouvoir. Bana Basi pouvoir. baza na pouvoir, baza Donc basecrétaire, banini, basimbi bacompte, baza na bango. Mais na ndenge ya Donc kodiriger- akoza mpe président, neti ye aza président, vice na ye mwasi, ezalaka nango, eza mabe te. Non, vice ye, vice faut ezala. So tokende na bodela mpo baposte. ni fo ezalaka yo omoi te koplace, ozoluka makambo yango wana, yango makambo ezomata yango. Bandeko bayebisa nga na se na se ke Groupe Jenny Fay esimbami na trois personnes de président. Omoni président, omoni Kinal, omoni nga. Donc esili, y a pas match. Donc Kinal si aza la reine na mitu, Kinal mokolo kozala te, etiki ngai nga mpe Donc mokolo jusqu'au kozala te. prière no eza ye azala te. Te, oh, nga naza pusa mais nde na 19 ans. Apesi exemple. Te, nga Mokolo mpe natia mwa Non, groupe ndenge eza. mungwa na ndima nyonso aloba oui mpe amen. Mokolo mosusu batuna président na émission neti so epa ya nani nayeba su te, batunaka ye, abiki no bon, Kinal azali. Donc eza makambo mosusu, mo testament ezali eloko toswa lelo. Nde yango ya testament. Mais automatiquement, on ne sait jamais, on ne sait jamais. Donc je suis là. Nango mpona sikoyo ya Jani, vraiment ntango ovandi boye, so ovandi ozokanisa, okanisaki na eloni Ah, na moko ya lelo boye, so ovandi ya mo eyeli yo na motu jour mo boye, okanisaki na nini? Nakanisaki na makambo ebele. Te, mais eza na moko ezalaka mwa mingi, okanisa nyonso tu te. Omona lelo moboka nti age wana mona oseki yo mo malgré ozolela. Lelo mokolo ya mbotama ya Zizele, mbotama na yo. Lelo mokolo Zizele olelaki. Inye, inye. Wana joyeux anniversaire aosala bato. Ah. Mais ça abeti eloko wana ma. Baka Franco. C'est Johnny Fay Franco. C'est Johnny Fay Franco. Ça abeti eloko wana okoka te. Oya Jani balelaka yo yaya e monde entier. Wana ezalaki kutu ezalaki cri wana ezalaki avant. Eh, oya Jani balelaka yo yaya e monde entier, ya Jani balelaka yo yaya e monde entier. Sikoyo tozonga studio, tobongisa yango sikoyo keno oya Jani balingaki yo yaya e monde entier ekotika sikoyo na générique na biso. Etika générique na biso. Ah. Eh, tozonga studio. Tochange yango. Ah, po changer. Tochange yango sikoyo, etikala etikala sikoyo générique na biso ya ebandeli. Oh, c'est Eh, bien. donc voilà. Non, biso- Eh, tolinga tovaloriser bongo. Mais na minute na kati hotel momoni toleka na studio, tosali vie nzembo hommage. Ah, etalami hein. C'est bien. Toleli papa na biso na ndenge nyonso. Bon, et puis vous continuez kolela. Tozo continuer toujours. 40 jours et ozala awa na poto. Bon, tozela toyaki na président Sobel adi na réunion moko tosalaka wana, ayesala biso ke non, totala mpe bapapa leki bazalaki, Papa leki bazalaki. bapapa kutu bazalaki, tozela nanu likolo. Ok. Bato baki na bureau mpena makasi oyo bazalaki nini nango, totala soki 48 mai na kini batiango le 11 mai. Ah, d'accord. Ah, le 11 mai, c'est bientôt là. Bientôt. Sikoyo toyebi te awa mpo mabe sikoyo tolinga so tolobi boyo towelisi sikoyo totala nanu C'est organisation. boza bana eza problème te. Te, bafemme soki komi so tolobi boyo ah, bango balakisa nini? Papa leki bazomonaka biso tomoke bango respect. Ah, Nzoka sikoyo ngai nazwi déjà programme déjà ya Congo déjà le Le 11 11 mai. Ok. Nde yango asali. Mais Bon, soki kuna basali boza obligé mpe bino bosala. Kasi yo omoni ke yo olobi phrase ya bien. Ben oui. Papa leki. Mais sikoyo tozela Batonti, bapapa leki na papa leki. baene na biso, biso toza lokola bana te, bamosusu toza wana. Papa akufi. Totala ndenge Lelo organisation bosala. ndenge ezali. Mais soki par exemple ke non, babiki ezala nango te, bon, biso bana kata ata na kati ya ndako tofandi kaka, ah, bayeya biso baleki tomela ata mwa Tomela eloko ata mwa oyo coca. na ndenge na Oyo biso. oyaka aye. Eh, donc voilà. Tozela na Eloko yango tosolaki na papi KDRP, ayebi yango après Shabani na Fabrice Mbala entre autres. Tosolaki eloko wana, tozela towelisa mingi te, so towelisi mingi ekóma mabe. Ok. D'autre part toya bana baya na biso mpe bazali. Bazali. Donc tozela Donc bango. ozosola bien na famille. Famille wapi? Na famille bajani na Kinshasa, yo ozosola na bango. Mais na bana nyonso na bango na contact. D'accord. Naye bango Sylvie bamao mama na bango Colette ole ole leki ya Jani, bango nyonso. Na mamas. Modolo te. Mais biso nyonso tosola te. Ok, na to. Nasola na bango avant ya Jani akufa, c'est pas dit que nakomosola na bango ntango ya Jani akufi. Ah, na Ah, ouais. basi nyonso tu wana. Tosola na bana na bango nyonso tu. Mais basi Blasconi te. Fai na ya basi Colette ole Tena bina ole. basi mpe banasola na bango nyonso mpo otangi kaka mao. Oui, Mosusu na bazali. Sylvie. Sylvie. Ouais, eh. Ah, donc Oui. bango nyonso na la brune, bango misato. Avant. Yo banasola na trois, tous les trois wana. Bon, osala sikoyo nini? Seki yo mpo oza malembe te, mais bon. Obongo aza na likambo. Oza na likambo te. Oh. Lelo ozo atake kaka mwasi moko, me bozalaki bele wana. Te, bazosola na bato nyonso. non. Mais lelo otalisi kaka mandoki. Non, Kote mais moko. avant pene tozalaki na C'est biso ça. avant, à l'époque tozalaki so bien na ba 2010. Oyo mpe mpo kaka motu so akufi toloba suma mpo so tobe totalisa yo mpe mandoki, totaliselo. Nga mandoki Lelo obimisi vérité a donc trois nyonso bando osola na bango. Hein? Obondi kokomi ah. Oh, mais Trois na nyonso mais bando tozalaki osola mpe na bango. tozosola, bon, pourquoi pas? Oh, mais ntango ye moko ezalaki vivant, alobaki oyo aza oyo nga na contenu présent mpo nga nakuti na makambo basi na ye moko soki nasala ndeni. Mais likambo wana elobami mingi, me nabombi yango kaka mpona mbala nsima, parce que likambo wana elobami e bandeko mosusu balobi, batuna ye nga babi Diamant Noir tunaki soki oyambi kinal ntango bavideo oyo basalaki moweli lokola moto akufi deya tobomba. Mais video asalaki wana ntango aoloba azokumisa mingi na Kinshasa tomonaki. Mais pourquoi lelo kinal azotalisaka mandoi kote mo oyo ye mo moweli alobaki nga soki nakufi na nga mwasi na ngai eza kaka oyo? Si nalobaki yango, nalobaki yango na émission, nalobi bamonotonie parce que ye mutu phrase atika yango wana. Et puis l'émission émission ya suka ya makasi asala oyo asalaka émission presque ya suka presque na sale. Oui, oui. Ngai azalaki na nsima wana, tosala émission 0 heure, ngai na nsima awa. Ye moko abiki non, batuni ye abi non, nga mpena effectivement eza Sylvie Moliso, mais rien n'empêche bamama bana ye mosusu, oui, bakotangama, mais ye alobaki bongo déjà, ngai te naosani. Mais otalisi mandoki koto likambo te. Otalisa mandoki nini? Likambo te, bana mpe ya koto. Histoire eza histoire, bachange yango te. Bana mpe mosusu baza wa ye. Na kuna na awa bana bazali bana na biso ti. Merci papa. Totuni kala na bana biso pena Victoriane. Pokanda no eza mwa makasi wana tuni. Te Victoriane Fay, Dylan, nani Tresia. Wana bana biso bayebi kutu parler wana bana biso. Ça c'est bien, c'est parfait. Ba Congolais balandi bino. Bana biso. So bolingo ti nalobi mingi te moto na suki wana kaka. Eh pozo insister ka bana biso nga nalobi eloko. Bana biso ku? Merci. Ba Congolais balandi bino so bolingo botikela bango po makambo ya kotuna ezalaki be tobombi kanda mboko otikela bango lelo tobanda pa papa Samba surtout kaka na makambo oyo toza nango kaka na sujet oyo surtout ya Gianni Fay lelo aza te otikela ba Congolais nini oyo balandi oyo. Non, ba Congolais balandi bino na biki non faut tout comprendre eloko moko vie ezaka moko tozwaka vie au sérieux quoi. Mongongo ozobomba na théâtre ojouaka bongo. Vie ezaka moko en fait tozwaka vraiment vie au sérieux en fait eloko eleki tika na vie eza te. Donc vraiment tozala sage, vraiment tozala sage na bandi liwa vie efungoli bato ebele ebele bacomprendre nini nanga aloba mais tocomprendre kaka ke non mokili oyo omoni eloko esimba te otiki parce que vie ezaka moko lelo vie akufi mpo na bana nde akei bana bati bandeko na nga totambola bien okende ochange na masolo kua mpona koloba biloko yango wana mais regroupement ezocontinue invité toujours basi mibali boya wana mposa basi mibali boya boya bomoto eza équipe HT à part ba mineur to bozwa na ba mineur ah à part bango donc boya vraiment recruter moi ezali groupe Gianni Faye ezo recruter bato à partir ya 18 ans baya à partir ya 18 ans likolo po faut préciser po mona mona mwa 11 ans yawa eza wana boya bokota na groupe to former bino parce que mosala ezali parce que le 11 toza na tournage donc avant le 11 mai boya boya ebele numéro eza na se bobenga bo intégrer groupe Gianni Faye comme ça tobanda kotourner bobanda kotourner ok maloba epai ya Ouais, en tout cas, groupe Gianni Faye lelo ndeko nakoba merci mingi en tout cas bandeko nyonso ba comédien en tout cas bolandaka émission na contenu boyokaka te ke non ah kina alobaki boye te tala émission soki omoni place bafingi yo nde olobi mais so bayebisi yo omoni okobeta mabaku pour rien ntango otala émission yango yo moko maloba olobaki déjà avant obi ah ezali bongo te omoni sikoyo donc toyokaka te contenu nango ke yo moko omoni omoni nga makambo neti ya prière de vos ntango olobaki ke non baacteur bango moko bakati kaka lien wana nzoka le prière de vos alobaki ke non kinali ye moko mpe azalaka yango nabeti lisolo yango nabeti lisolo yango ezalaki papa Samba omoni mpe abeti lisolo yango moto asalaka erreur wana ntango amelaka omoni nabeti wana ndenge bien peut-être mpe atangi ndenge abeti abiki non kinali ye moko azalaki témoin ntango makambo esalamaki yango moni nabeti lisolo yango sikoyo ntango bato bayoka kombo de vos mbala moko batongi yo kuna moni olandi émission te olandi émission te nzoka lofingi na biso te donc boteni biso rigueur te baya na oyo balingi basunga biso batia biso po na groupe Gianni Faye lokola bobi kombo ekufa te tele koloka ba po bandimaki bakoya tourna joint le 11 basali mokili ba Christian Pete oui baba bakotia biso po voir même so venga diadia aza na espace abaki akoya na bokasi ya Merlin Bao le grand mécène na Belgique abaki akosala ticket aller retour ya venga lelo po aya mokolo yango akotia biso mwa loboko to continuer po kombo ya Gianni Faye ebonga te bandeko nyonso mibali oyo natangi bakombo te oyo bolingi na motema au fond du cœur oyo bolinga botia biso poids ke boya ke non botia biso poids boya na bino c'est pas dit que non toboyi te toboyi te mpona groupe Gianni Faye à part banzonzingi oyo tosalaka libanda libanda mais groupe Gianni Faye existe donc biso défi na biso ezalaka ke non groupe Gianni Faye ekufa te kombo et puis obinga nakomi Kinal Faye oyebi yango ah okomi mamo Kinal Faye Kinal Faye ah Kinal aza malemi pomona sikoyo Kinal Faye niveau si si donc po nini kombo bando bengo président Kinal Faye Kinal Faye omoni sikoyo donc groupe Gianni Faye chaîne Gianni Faye TV kombo Kinal Faye donc oyo aboya asali mokili na ye mama naza na concurrence na motu te nazolinga même ata poussière azokoma poussière nazolingi kaka donc ozomona donc c'est ça donc nayebi te soki nakoki mpe bato po président atikeli nga charge bato babakisami vraiment yango moni nakomi otambola na cahier pourquoi charge oyo nazalaki nango avant ezalaki na motu mais soki ekomi funa tanga nakomi na problème funa mona kutu médecin mpo alineta miso po biloko mosusu nazo kotanga yango vraiment bien te. En tout cas, merci à JB Kumaluta, les pétroliers de Dallas. Merci à toi pour vraiment son biso. Edo Sedoa, chambre de commerce na Suède. Merci à toi. Merci à Bienvenue Vangansele. Il y a un affaire na Kina, le chômage. Bienvenue vacancier, en tout cas merci beaucoup pour yeba ngulu penza kuna, donc alongoli chômage. Eh, te ye aza na ferme na ye. Eh, merci à Wajeni Kabasu, conteneur ya bilamba. Merci Wajeni Kabasu, conteneur ya bilamba. Yekutu liboso abitaka, ah, olataka numéro combien? Asenga biloko tout tel niveau. Relation à Jennifer. Tu vois, restaurant Belle chez Mobobo. Blaise Zebele. Merci à toi, bonsoir. Merci à Rémi Bola, papa, na Jaiden. Merci à toi. Merci à Seroutine Tomo, Espoir Yanjili. Merci à Pakosé, héros des animaux. Merci à Les Petits Makaya. Merci à Bienvenue à Lunga, Mondio, Motema ya Carole Mbiamana, Rabbi Mbiamana, merci à toi. Merci à Jackson Lumingu. Merci à les bijoutiers ya Mboka, ya Poto, Jano Marco. Merci à Elebito Coiffure. Merci à Venamso Bernard Makongal, Arieto. Exotique. Merci à Exotique Flori Lubaki na awa na kaka na Saint-Denis awa. Motema ya nani ya mère na so RG. Merci nyonso basalelaka biso, en tout cas botika biso te. Bosunga biso matériellement, financièrement, physiquement, moralement. Et puis groupe ezali elongo ba Monica, papa Samuel Pagu tozani awa, ba Julia, Julia Kana Secret, mwana ntuka Alice Batatu, Landry Bilonda, Alfie, Fana Baboté, ba nani Sarah la merveille na Belgique, à côté c'est la nouvelle. Bébéline. Ah, comment appelle ancienne Bébéline, hein? Kusamba. Kusamba. En tout cas, merci. Voilà, à côté intégration, à intégrer, merci. Et puis merci na bato ba soutenir biso na premier film, hein, titre nango ezali Poto na yaka. Poto na yaka. OK, vous avez bien. Tozanga te ba dino nyonso ba soutenir. Poto na yaka. Merci. Donc, vraiment, ah, on va se numéro, ah, numéro. 07 82 24 42 05. Oh non, c'est pour ça qu'on intègre groupe. Abenga numéro yango eza na description ya émission. 24 42 05. Voilà le numéro chef du groupe. Donc bobengi bo tchama demande na bino, to ya mabino. Donc mbote na mingi na Denis Teka. Masa na Denis Tekas, Villeneuve Saint-Georges, Pierrette Ndunga, business livraison à domicile. Ye pena soza pena posa pena biloko penja ya Château Rouge, oloko na Château Rouge, obenga Pierrette Ndunga, business livraison à domicile ba livrer. Mbote na ville de Nevada, mbote ma chancela, mbote na bato nyonso na papa Samuel de Paris, non, oyo balingaka groupe Jennifer. Ba bango na kobanda. Bongo Gilles Vamateka TV. Gilles Vamateka. Na vie na ngai dino image pandia sango ya Congo. Photo réelle, photo exacte. Merci. Voilà. Vraiment. Merci Merci beaucoup pour la lélo en tout cas. Diamant noir, yemo quoi, cher annonce bandeko balandi biso. Na kati ya diamant noir toujours sur ba question ezali beaucoup ma puis na ba numéro na bango pour benga bango bokozwa toujours ba réponse na biyano na bino. Pour na biso, tobisi bino tokutana na mbala esima toujours na Diamant Noir TV. À très bientôt. Bye bye. Abonnez-vous sur Diamant Noir TV, la chaîne de la liberté d'expression et d'opinion. Abonnez-vous massivement. Diamant Noir TV, c'est votre chaîne. La chaîne de la liberté d'expression et d'opinion. Abonnez-vous massivement. Diamant Noir TV, c'est votre chaîne.